musala eza kokoba se kokoba awa tozali bongo na route Kimwenza route oyo ebani bongo na avenue Victoire ekekino kokutana bongo na avenue Kikwiti route oyo etungisaki penda bahabita ya quartier Yolo banyokamaki mingi soki mbula ebeti bakodinda na kodinda nzela eza te batu bakokende misala il faut balongola bongo basapatu na bango batia na basaki mais kasi lelo kimia ekoti bongo na route Kimwenza bota l'évolution ndenge komi kala mingi te misala ezosila bongo nyonso na yango biso pe bonga na media tokitaki sur le terrain totala ndenge nini misala ezokokoba se kokoba bana ya quartier Yolo bana ya Kampindi bazangaki maloba te balobaki bongo na mikolo na biso bonga na media tolanda. Ngai Gilles Dianzoeto navani na Yolo précisément na Yolo Sud toza na route Kimwenza route oyo eketi Victoire. En tout cas to remercier mingi bakonzi ya mboka na vision munene bazwili biso po tokoma na difficulté makasi ya transport kolongwa ati Victoire tomo futa double bakito na kapela po futa awa. En tout cas to remercier chef de l'État na ndenge azwi initiative ya kosala musala oyo asilisa yango ta contenir yango ekuta na kuna na Kikwiti tomoi na Kikwiti kuna be musala za kokende vraiment ngai na baptiser yango elongo Kikwiti komi avenue Félix Tshisekedi donc yango to basé quartier Union sur Félix Tshisekedi pour tomoi misala ezosala mamakasi to remercier PJM na gouverneur de la ville monsieur Gentini Ngobila. Okoko yebisa biso na musala oyo JMC abandi déjà kosala tina niveau to komi omoni déjà changement. Oui, changement ezali to monde batera si na biso ezali malamu donc toza sûr que reza malamu tina suka. OK, nzela oyo koko mema développement nini na quartier. Développement ezali du point de vue ba commerçant o bakenda kosumba biloko na ba opérateur économique ba prêter nzela pour oketi makala. Donc les agents développement pour nabiso biloko ils ont appris à bien pour que y na kimia nyonso. Oui, to remercier ngai na remercier bango avec beaucoup de sincérité na ndenge na monde banzela oyo. Merci mingi vraiment na ebika peuple congolais to sala ki choix ya mabete ya kopona mokonzi ya mboka oyo azali mwana ya Kinshasa. Cette fois-ci to na mwana ya Kinshasa yango tozomona banzela nyo zeta kosalama Fati Beton Rumela Wa mbote journaliste. Comment on a Henrique Bilesi, coordonnateur à Force du Progrès site Yolo Sud. Bon, awa toza na quartier Pinzi na commune ya Kalamu. Bon, o eza route ya Kimwenza. Eza route ya Kimwenza ebandi de Victoire ti nengozo mona kuna na suka na Kikwiti. Toza na route ya Kimwenza. Oh, difficulté zaki ya makasi, vraiment difficulté zaki ya makasi na niveau même ya ba transport banzile komaki mon boulot donc mo ya expliquer ku tezate nzela mezalaki tellement mabe makasi bon oh tout moni sikoyo to sentiment ma mozo changer pour kotala ndenge Kimwenza ezalaka na ndenge komi sikoyo non changement ezoya yango tozozela fait ya musala ndenge ezosalama tozomona deya mambo ezosalama bien initiativement bien au chef de l'État. En tout cas Kalamu esali tamulai
na nzela oyo tonyokami mpo na nzela mais initiative chef de l'état zwe ya abongisela biso Kimwenza en tout cas topesi ye maboko ebele atake peuple congolais atake bakinois to soutenir et surtout biso bahabita ya commune ya Kalamu tosepeli na initiative oyo abongisela biso prince na biso ya Kimwenza en tout cas koto wana vraiment ezosala biso bien merci. Merci bien, Zakounat. Mbote ndeko na ngai. Papa tokoi koyeba kombo na yo? Kombo na Ikonzola Mboyo, Ikonzola Mboyo. Papa Mboyo, awa tozali esika nini précisément? Tozali na campings na vers Kimwenza. Difficulté nini population akutana nango na esika wana tango? Tozalaki na difficulté makasi, nyonso te bande kotona na mai. Tokende ba pegal nyonso te biso soto nga na vande ya mezo mona mai ezali kotondama. Bonde mai bande kotondama mais okoleka nzela nini poza transport Kimwenza ekangamaka ekangami banda kuna bambolo moni mpe ndenge ezalaka ndenge ezalaki Kimwenza ekangami nzela ezali te mbolo nyonso twana ekomana lisiba bonde na sepeli nde ya bosala musala oyo bande bandaki kosala ndenge moni epesi esengo na yo changement ezali na musala oyo ngai na moni changement munene a partir que non po likambo soki eza kosalema boza komona mpe na miso likambo ezali te ta mosuku likambo ya kobomba mais likambo eza komona mpe na miso ke non nde baninga mpe bakosala mpe misala bandeko na biso bakosala misala awa po lobi na ntongo lobi ete kozalaka malamu yango ke nayebisi bino boye tokoki kopesa bakonzi ya mboka bandeko na biso bakongole oyo batiaki mikoroto na bango mpo mosala esalema tozongisela bango matondi nazongisela bango matondi mingi apart honorable président Félix Tshisekedi nazongisi matondi nazongisi mpe bandeko nyonso tu e ala gouverneur na biso ya mboka nazongisi matondi mingi mpo ye mosala ndenge eza kosalema boye toza kosepela makasi tosepeli makasi penda puisque awa ezalaki ndeni po obima okende musala de mai so mbule beti mo ezali te okende musala ndeni il faut gumba pantalon olongwe sapato te na kata chako za presque ke musala. Ok, merci mingi papa. Ngape andimi merci mingi pona bino bandeko na ngai. Mbote, comment on a Jean-Claude Mboma? Ouais, Nazana Kapindia. Tozana Kampindi. Ouais. Pardon? Oh, Kimwenza? Ouais. Bon, mai banda kotonda, quartier nyonso so mbule beti mai banda kotonda, mais na monde ba bongisi ba terrasse cette fois-ci ko sala bien. Na ko mai kotonda sute, to sepela ba suki sawate, makala pe bat bana osufri. Ba terrasse zate banzele zate, soki akokai ko bongisa pe na makala. Et vous avez l'initiative à Malam. Na makala terrasse ezalaka te. Et vous avez l'initiative à Malam. Nzamba pambola.
ka kito batazo ba ebilo ba oluka te ba mbazo kakira te ba yebo e ba fanya Vraiment ngai na sepeli to bande komona pasi pona kolongwa mombele to leka na ba poto mais lelo tala ndenge mamboka ngezo tambula kitoko nzela to komo tambula mwa bia kasi to senga na bino bakonza mboka ke bobi misela biso nzela o tina elengesa so comme il elengesa souffrance aux alisute vraiment na remercier bino na musabo sala nzamba pambola bino na musala na bino. Kanga alimba. Bachi beton. Bachi ne makam. Ça chilombo, loko ego salamata. Grâce à chilombo, tout le monde est salam. Entre le bio boy chilombo, c'est le mot qui n'a eu. Mais les javel au koufi, l'année m'a dit le système, bon ça va système. Donc ça chilombo, mboko n'ingez à partir. Vous comprenez? Donc toi tu vas monter mamabe congolais nyon sokino zala sima ya fachi beton na sima GMC. GMC a so contribué ma casse. Le visa chef de l'État. Parce que Kabila a 18 ans. Et l'autre est salamate. Pendant 18 ans, Kabila a 18 ans. Et l'autre, moment, il a mais Chilombaye, Banzele à Sika. Tout le monde est venu qui quitte. Et j'ai 7 communes. Vous comprenez? Béton à béton, 25 cm. Vous comprenez? Donc, Congolais, c'est le chef de l'État. Il y a la vision, il y a beaucoup. Facha Zobanga Makas. C'est pour ça que je suis souci au bon Samboka. Parce que je suis seul ma bé. Vous ne pas maman Marx. Ta maman Marx avec Chilombo Fanda. Chilombo Fanda quitte. A combien de matos il y a bien attention. Non pour ça va Congolais balia qui toque. Bala qui toque, baso misala qui toque. Vous comprenez? Et merci tokoyi bongo na suka ya reportage na biso lelo tozaki bongo na route Kimwenza bani bongo na Avenue Victoire et yo okuta na bongo ti awa na Avenue Kikwiti route Kimwenza boyoki ndenge bandi balobi awa ezaki bongo liziba ya mai donc soki mbule beti bandi ko mobaki ne musala ezate
au mai tonda wa donc faut que le musala faut ngumba pantalon longola sapato tina kata sai au leki sika mai gozala il faut aussi sapato. Merci na bandeko no surtout bozaki branché connecté na chaîne biso bongona média. En tout cas beau s'abonner, beau commenter. Botsa ba commentaire na bino oyo resi na biso ke to sa sou musa kitoko so bo moi ba critique ezali bo comment bozana ba suggestion bo komela biso to kotanga pote ba ni répondre au komi message obi kenga ndeko kingani na nzana vili kingani bozana besoin de kingani botika la bongo branché na chaîne na biso bongana média a tuzaki bongo na route Kimwenza na bandeli susu esika bo moi ba image bo ba ndeko ne ba lobby oyo kinenge nini population ba sepe ne musala ezali.